queremos. Na déclaré délivrance libota. Yonde ordonné libota, kangola libotoy. Oh yes, kangola libota. Kangola libota. Bashos. Bashos. Na pameli alliances molimonyos. Yes. Shegede, shegede. Shegede, pata, pata. Pata! Yes. Yes. Ikalama kataya. Kataya parane, parane. Kangola libota. Esoboria labaya. Egatos. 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 Padaya. Padaya. Na decrete deliverance. Lipota mobimo. Moto yazame etuma. Au nom de Jésus. Ekalama shane. Ekalama shane. Ekalama shane. Ekalama shane. Ekalama shane. Ponda rande bende prende manda brane mande kende kida kuda pada yata mande costa lia masuza paya. Yes, yes, Jesus. Yes. Masho zo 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 prodie mahaj. Masho bria namaya. Deliverance total. J'ai dit deliverance total. Moto ya zame na ngai tumbayo. Na kombo na Yesu Masia. Moto yetu bayo. Moto yetu bayo. Moto yetu bayo. Moto yetu bayo. Na kombo na Yesu. Moto yetu bayo. Fire. Fire of the ghost. Azana contact nabino. Nanzela nini? Nalokolo. Wapi? Nalokolo. Nalokolo. Bo libere, botika. Lakisangai. Nalokolo. Botika maboko na ye. Yango. Yango. Contact nabino. Eloko. Nalokolo yo. Uya mwindo. Ndamara ngwe. Iza na forma carte. Iza na forma carte d'Afrique. Tiango na libombo. Aza sirene na bino. Mission na ye zanini. Mission na ye. Mission na ye.
abandonné à la masque de vieillesse. Biso de Tizakai, aime la biso. Aime la biso. So que aime la biso. Ton bébé ça. Yé, l'autre côté. Bongo na libota oyo bo salini. Na libota na bango. No pesa bango mute wa pasi. Soki ye azokonda. Mo bango wa kufa. Biso to sepela. Bino na lobi bo salini na vi ya libota mo bi famil na ye. Na libota o. Kasi biso to zo pwede kotan na ye. Ye eto la repona ta kaba okuna. Bango nyoso la samai. Bango nyoso. Boche bango na Nani Gracia. C'est toi Gracia. Esho brade asada. Mama mashaba debe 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 debe. Jesus. Maintenant moto ya zambe botikae botikae tika mabukune moto ya zambe etumba elembo na bino natumbia ngolelo elembo na bino lelo natumbia ngona moto na baby si mission na bino. Na vie na ye na libota oyo. Mission na bino is détruit. Mission na bino is détruit. Mission na bino is détruit. Au nom de Jésus. Bango nyoso bokangi na se ya mai na monde na bino. Na libere bango. Na bimisi bango na minute oyo. Na bimisi bango na minute oyo. Na lobi na bimisi bango na minute oyo. Détruit au nom de Jésus. Au nom de Jésus. N'a déclaré Kindokinyonso, ils a détruit. La Bible dit l'onction brise tous les jougs. Joug yonso. Ya satanique. Ils a détruit na vie na yo. Na kombo na Yesu Masia. Tout esprit négatif. Na pameli mission na bango na vina yo. Au nom de Jésus. Ozazembe. Osala kabi.